Merci Balandi Océa du Congo, merci Nabino Obolandabiso du début jusqu'à la fin. Tika que suis allé pour la première fois. Il y a Kolandabiso, vous s'abonner comme d'habitude, vous partager ma émission, j'aime, like Nabino, commentaire Nabino, et ça une manière paix, et ça côté c'est que non Bolandaka émission Nabino, et bandeliti nasuka. Mais le loni tukoloba la situation sécuritaire en Bokanabiso et puis le loni à Kinshasa qu'est-ce qui se passe et puis dossier au bino banso boyebi yango je crois ndenge tolobaki le 19 le 11 parce que na minute oyo boy tension ekomi komata ba kongomani banso tolobi toza na marche ya kafu le 19 il faut ambassadeur ya Uganda na ba koro Félix asinyaka bango tout ndenge basali na ambassade ya Rwanda bien que ça hypocrisie ambassadeur Ugandais yepe ifakende Nebisa bino awa boye na liro tozokende makambo Bruno Mimbenga makambo tolobaka muke bato bapesa biso na raison na retard parce que ba comprendre biso autrement. Qui pouvait croire lelo oyo boye na tongo na lali na yo kabande ko ndepesi babe nga non de Bruno biso pe toza na marche. Oh bino pe boza na marche o tête toza na marche trop c'est trop mais nga déjà na lobaka ngabi bino bande ko na biso ya IDPS bozo yembela Félix o boko za le premier batu obo bando ma balabala po boko mona que non bosali une année 2 ans 3 ans 4 ans bo se retrouver na binote Broueta memi zeloe Broueta memi maye mokolo asuka babaki Broueta na allez ay pombole IDPS Yemberi Chilombo. IDPS est Bundina Chilombo. IDPS est Matisi Chilombo. IDPS est négocier pouvoir. Le Chilombo comme président na bango. Bato IDPS style le Oyobwe. Bakoma kovanda na sia balabala. Bakoma se fatia le ki ah muka tombolo. Babetile maboko kaka. Bakoma ka bato ba parlement debout. Une année 2 ans 3 ans 4 ans mokoka. Brouette IDPS donc le Oyobwe to benga comparaison ana. Donc le IDPS ça ko Brouette. Brouette a memi mai. Brouette batumbi bapine na balabala. Brouette a memi zelo. Brouette a memi ciment. Donc tout boyebi. Batongi ndako na suka botonga ndako. Ale bazu bango. Kuna. Il pèse ko za conscience. Na retard. Déjà ndako sili Chilombo asombi ba palais, asombi na limité, asombi na ba Marbera, asombi na Espagne, bandako kili na mama Denise Nyakero. Si on va tourner, mais comment est-ce que nous sommes tous allés makambu oh boy 32 ans to se retrouver te na yo ka téléphone na 5h on de kobiso toza na marche on ngabi marche botambola pona mboka ou bien botambola po bobenga abi to tambola pona tout to bana on alemba ba chepe esprit baba ni marche na bango baba ni ko tumba ba drapeau États-Unis na tala boy na drapeau ya Russie na kati ngabi oh mais ta ba fatiga oh ba komi ko sa conscience ya bomoto donc je crois que le long ti lobi nde ba vana ba mera ki peut-être masangate na ba biloko makasi kabu ya sombela bango atira bango kabu ya mama osiati ou ya IDPS bango wana ba bandi marché na premier et deuxième porte africaine babaluki lemba bimi terminus bango wana ba boulevard du 30 juin allez et ko tout na contre attaque bango na ba policier ba policier à IDPS na ba militaire IDPS ba bundi bango na bango quelle confusion c'est que bato ba komi ko za conscience muke na makambo biso to lobaka awa boy ngena zo bisabino aba ndengo na ngai IDPS ba tamboli ba tumbi ba pine ba tumbi drapeau États-Unis ba ko za drapeau à Russie mais malheureusement pour na bango ba kutani na ba policier échangeur kuba badame oko imaginer te ba beti bango et puis ba kangi bango sérieusement pour na nini bato ba comprendre que non bande ko Bruno ata ba lobaka ba za raison ba monsieur ba non to bundi na pas petit antisekedi to se retrouver te ya on a dit ça bino ba jeune congolais bato wana makanisa que non biso ba jeune toza estima na bango ba mata biso jeunesse za espoir à l'obité jeunesse za lelo jeunesse za lelo auto mona to tangi ba classe 30 ans 20 ans 26 ans bota la batonde ba osepa na mbongo ya ngosi onga na mituni tangu bande kwa IDPS obo babili lelo oyo boy
bokolo bakaka no bandeko na pe na IDPS na biki bakolo bango le na parlement debout est-ce bato babimi wana baza bato ya résistance baza bato ya lamuka mais ça bango na kati bana ndaku bakomi kolela nzala baleli nzala kati interne bayokeli bango te babi mokimo bimba balelo papa na biso aza papa mabe coup de chapeau na bino pa beaucoup moza ko chercher bongo donc Félix ndenga za wana bango moko na IDPS balobaka yango babi to se réserver ka pour na mbuta mbuta tete sikedi pour niveau Félix azumbo ka kabi yango ndeko Bruno ba misuku to bino le 19 to tambo na bino ngabino biso to boya biso batute mais tango boko yande bolongola na mituna bino ba sekele za na mituna bino IDPS wana biso to bundaka pona Congo biso to bunda mboka te ko na za mutuya na za biso to za ba résistant to za ko bunda pour que to libérer Congo et que makambu échanger balobi ndeko Bruno za raison to botambola ki le 19 octobre to mola ki bino tinde botambola wana mais le 19 obu o mo ke bo changer date il faut tout ça quelque chose pour la moka mais là on a se peine à bande wana IDPS parce que ça l'esprit car biso ba affronter ma policier bien que ba beti ba misu masas tala niveau mboka zo kende bato bazo bunda pona mboka ba libérer Congo ba policier oyo ya biso oyo ba policier oyo ya Congo est bon baza ba policier à Congo te po ba policier wana baza ba Rwandais na ba Ougandais po bato bazo bima na cause za noble boy mboka zo kende Uganda za Congo azako sala complicité na ye malignité na ye en complicité na Rwanda bande ko na biso batelemi bien que baza na kati ya IDPS menga na moni bango su na casquette ya IDPS te na moni bango lokola ba congolais parce que ba komi ko na lit o biso to bundaka ba mama Océan ba Lumumba ba policier ba beti ba tumasas c'est terrible ça c'est quel pays bino bande ko même ba beti bino masas na bino bande ko ba kangi bino boye bango keno soki lelo bolongoi na casquette ya IDPS boye to sali force l'union fait la force to komi ko lata Congo na motema peuple libre esprit à liberté fait contre la kati na biso kobanga il faut le ngwato ko affronter ba policier oh vraiment ndenge sengi que non ndenge na mona ki le londe botia ki esprit wana na féliciter bino te que pas boza ba to IDPS mais na féliciter bino courage wana ndenge beaucoup ko landa matambe obiso to munda eloko biso to na mo besoin eza ko bengana Tshisekedi et l'angeza munene mais mukende so bazo comprendre ndenge za na IDPS na IDPS baza ebele mais muke bazo comprendre la dangerosité oh Félix atie biso na mboka lelo o bobotana ndeko na ngai Cédric Mangungu kabu ya chana no kata no video batu na ba mona nano balanda na loko oyo merci bomoni wana vidéo wana ndeko Cédric Mangungu na ba beki na mabende na lokolo ndeko wana c'est notre frère c'est mon frère Cédric tozana kina bango biso baso tozana kati ya lamuka na bango yaza na décidé ya président Martin biso tozana côté ya Fumupa Adolphe Mozito ndeko Cédric bozo mona ya komi na beki wana botama abongo te mokola suka tovana kana e abwaye ah non cordon Bruno tout ça l'activité il faut tout ça là mais il faut solliciter yo na ba maman Océan asunga biso na caméra na chaîne na ya libération pour ba image elika to solo la ndeko bozo mona ye wana ndeko Cédric pendant 1 heure d'ita ba ka bango mi balé na ndeko mosusu wana ngabino mon frère isa bitumba biso tout na kati la muka na résistance il faut to marcher pour le loko wana to kabwana bandeko mais activité wana et ça les makate parce que activité makambo aseni nde yaka okota na kati je crois ça le 20 avril là maman aussi événement on a ndenge salema bango se retrouvant na palais du peuple pour na réclamer makambo ya consensus ya Seigneur Salema wana biso to ba lever quand de quoi maman aussi ya pasteur tout ça na plusieurs makaka na Selemba bango ba kena palais du peuple ba 11h tellement tozalaka un peu koto bonde ba lever maman nani pasteur nde ba manda ko luka maman aussi seri ba kanga ba tiaka na prison o ya parquet matete makambo le kana na bino tu boyebi yango bande ko wana Cédric bango kuna to ba kena palais du peuple nde ba beta masasi na likonde muso mona ndeko Cédric azawa na ba beki nde ko na botama ki monte na avril kaka na ano sili awa na mois août tout ça na 2022 pour vous dire que ndeko
Cédric Mangou bien a comme une infirmité azo continuer toujours kobunda mon azo vanda nazo tanga ah ndeko nanga oh esprit ni azana ngo mais azana douleur nde bozo mona ndeko wana na lobite ke basunga ka ete na parti na bango bazo sunga e mais na minute on nga za wana tinde bomona sale mission na mama Océa ndeko azana besoin de sungi mabende wana na likolo wana et puis je bisanga ke ndeko Bruno ndenge za wana tokotambola toza pe na préparation ya activité misu na yebise ndeko Cédric vana na ndako bitumba bundi mokuwa na mokuwa oya se oyo boye espace ekota na ka espace bazo ma sas deux fois ba beti ya liboso ba beti ya lisusu et puis batobola ye mutu na ndenge za wana yango songa na zo mituna bino bandeko na biso ba résistant oyo bandeko na biso ya diaspora mutu akosunga no na minute za ndeko na biso est-ce que ba moyezangi ke no pona ko voir kwendeko oyo kotinde ta na end bisika ba hôpital ya malongo ezali batala ndeko na biso likolo ou beta na France ata na Belgique soki bozata 15 personnes moko abinga na kozwa ete na vandi c'est pour 2 semaines moso abinga na occuper eta pona kolia moso habite biso lokwa toza 15 moko azwe pona logement moso azwe pona kolia 13 obotikali bon mais na hôpital ndeko na biso oyo boy je pense que depuis le conseil makina mois avril ti le oyo soki ba soya makasi ezalaki ndeko Cédric ero boy mabeki wana alaki atambo wana ngoti et puis boye bango ngana bandeko nanga oyo boy toza na problème te biso tout na kati ya la muka bango mo pe ba yebi keno mais compréhension ba divergence na kati ya la muka esenga ki bongo bato baluka ke no bamo non muzito na faulu bakabwani ba Bruno na ba Cédric bakabwani te bolongo l'esprit na bino parce que lelo komeli Cédric tango azaka na ka kokolo na benga na téléphone nga bindeko na koya tellement kuta ki biso pe na ba problème tindenge pe abima na hôpital na ka kokolo tukuta na te ezala bango wana tu ba pavi ba fou de Fayulu ba Hervé au quartier 3 bien que yemu doit périsser la paix moi ton côté mosu menga na trouver un normal que ndeko nanga peut-être ayebi makambo sala ate na politique bande ko junior baza ebele ba petit na biso wana ba Christian bien que Christian maman moko na poto et décidé apesa ka mbongo pa marquer maman au CR respect déplacement na biso to mona ngo mabe ba daile ba petit na ngai mais na minute oh boy Cédric qui est oh boy azana problème lik molope wana za na hôpital na prison prison makala bande komisus bazana ba prison mais ngana lobela ka bango te ke no ko baza ba tu décider non nazo ka bango bande ko na ngai bazui kuwana na kati ya résistance et puis ngana décider to za problème ti ni moi encore ngana président Martin Fayulu to kotira ka jamais ko za na problème parce que président Martin Fayulu aza président oh biso tout biso ba Bruno to votaki na 2018 oh biso tout to reconnaître ka président élu ce qui n'a pas été le président place parce que nous sommes d'accord que nous avons un problème aza mokonzi na biso aza mokonzi na ngai pe Adolphe Mozito ayebi ke mutu to ponaki ezaki Martin Fayulu ezaka ndenge ba problème écoute ka bato tu na kati ya famille yango nde ça que to kabwana et ko ça que to kabwana te to kabwana sur le plan politique mais na kati ya bomoto toza ensemble pour ça ki yango te na ko lekisa tan na te na lobela makambo bande ko na ngai na lobela kango ah chaque fois baliki molopwe moi c'est aliki molopwe tango ça ki na ba problème aya awa bobomona bande ko diaspora o bosala bomona a mettre na mandao kana quartier 3 soki na za moi descend na andeko et sungota na moi ali ba Shadrack ba yebi ba Gauthier ba Kabuya ba tutu le oyo bo problème ko meli ndeko na Cédric botala bosunga parce que situation ça nango a commis inapte mais inapte na yo wana azola muka 4 heures ko ya ko tia drapeau ya eside wana na lemba super na condition ça nango wana sikoyo boy ndeko ça na problème je pense que même bande comme sous peut-être ba bosana ndeko Cédric mais biso siko to tika na perte parce que ndeko na bomona zaka bonda zaka mbinga mobali tout ça va marcher par résistance pour vous dire que le long de konangai a comme un état ya inapte a comme bongo bato ba yebi Cédric te ba mona no abota ma bongo o akufi a martyr pour la République qu'est-ce que le pays va lui récompenser quand à venir ne mutu yebi lobby nde bo moni vidéo wana na ba beki
na likolo na ye soki bato ya mitema mawa bokosunga ndeko Cédric parce que aza père de famille abungisa meme musala na ye abandaki kosala epa balibanais azwi mwa ndako na ye bandaki kofutela na mwana mwasi na mwana na ye mais botala condition ndeko akomi nango alors yo moto oza sikoyo makasi bino baparese oyo boye bozomona ke mboka ezokende mabe bino bozala na besoin balibere Congo babunda mais bozoloba vous êtes de bons parleurs mais la réalisation moi botala sikoyo Cédric oyo aza kutu na babeki na makolo na mabende na lokolo mais aza kotelema tout moment mpona koluka toujours libération ya mboka na ye parce qu'il sait quelque chose il a compris que mboka ezokende mabe il faut tosimbana tobunda révolution fo esalema na mboka soulèvement bagene bazwa place na bango yango wana nasengi na bino tout excellence Adolphe Mozito Cédric botala likolo na ye bokomi mata Cédric na HJ donc na minute oyo boye eza esu likambo te koyo ya nini. C'est le pays qui est menacé. Mais la condition, c'est dire qu'il y a azo mobiliser bat yo siko muto za oza mbingo vani na ndako li akaba fufu ya ofere mboke ndok ezokende lelo bunaga na wana lelo tokomi na 147 jours et puis Patrick Kimuyaya azo loba nini ke muto akoloba enve tala excellence Patrick Kimuyaya tika makambo bino bozo sala wana parce que ozomi kota na Rakim yeba ngo okozaka ministre place wana 10 à 20 ans okozaka ministre pendant état et puis kolongwa yozo pekisa biso to bataki M23 zimboka mission bango bazo forcer pas zo vina Goma o isa biso bakokanga ba bokokanga batu prison kotonda lokwa bozoli kanisi botonga ba prison na tati na serment nous allons parler parce que bino boza complice na gouvernement na bino ya bandoki oyo boye bozumboka bopesi yango pa ba Ougandais na ba Burundais na ba Rwandais alors biso tozobengisa peuple botelema bozwa révolution pour la kanda sabotage ndenge ezo senga pona mboka parce que lelo soto komi ko sala sabotage na ba biloko ba français na ba américain batu wana bakosonga giga lelo IDPS wana ko mobima balabala ko tumba na ba pine na balabala ko tumba be fichier drapeau ya États-Unis parce qu'ils ont compris quelque chose que les choses ne marchent pas. Tala milikambo ba sai tala sai bino tuna ba muya bosaka ba bekiri moko peut-être différence ça que yo za na comédie ya za côté ya ministère ou bien côté ya journalisme yo muto ebisa biso awa boy sai fisto mafinga na biki oposa makasi ya ofinga bato yo loba awa boye mukwato bolo fachi beto toyebi mama Marte toyebi papa Tshisekedi toyebi ndaku na bango na limete toyebi bandeko na ye soki ba ofuta batute tokoye pa mama Marte mwana na bino aofuta biso bien te yebisa mwana no sikoyo boyo fisto sai mafinga chilo moye o bazumbo kapesa ngwe pa ba Uganda na bato ya ba armée ya Kenya état de l'Est olobela ka sunda ko mama Marte oyebi yango lusubu boyebi yango te ba déloger ndako na limete ba komisa yango wapi donc bino tout ba sai ba muyaya ba nani wana tout vous serez jugé pour un acte de trahison yango na zo bengisa bino le 19 parce que cause la double activité ko landa na simultanément les 11 frappe liboso ambassade ya Uganda ba petit na nganyo so kingabwa ndetu so yakina bino boza toujours prêt parce que tout ça ko affronter makambo oboy et comme très sérieux parce que c'est inacceptable que bobengani ambassadeur rwandais mais bozo tika ambassadeur ougandais au moment où les Rwandais sont au cabinet ya présidence baza ko travailler au moment où ba Rwandais na ba Ougandais baza na parlement au moment où makambo za kotambola mabe bino boza wana boko memaka peuple na kati ya distraction ba concert oboy eza komema mboka atana eloko moko te wana Félix ba concert ebeta maboy Félix azomona ngo kembo Cédric yewana likolo na ekomi boy bon le Cédric ba avocat nous devons porter ce régime plainte d'avec kala la kufa kala likolo ba manifestation bino si obande ko ozana besoin Cédric n'est bien que dans les conditions na infirmité tozana besoin pour soutenir biso pour la 19 biso to sa activité obo na be fort tozana énergie tozana courage détermination zali mais problème c'est quoi ça nzimbu ne mama osalo baki wana alo tindo to bon
parce que nzambe alobelaka ye d'une manière d'une autre. Toboyi kozwa mbongo ya batu ou bien toboyi ke batu ba utiliser biso ba ya na ba casquette ba parti politique na bango ya ba Moïse Katumbi na banani koso ba kotele misango po ba yemi ke Bruno na Luciana Lumumba bango baza ba organisateur bango mutu bazo telemisa peuple boye na biso bambongo na bino wana ba parti politique na bino so pe ndambo boko se pa Chilombo so pe ndambo Moïse Katumbi mutu aye nango biso dobite boye na ba drapeau na bino po boye imposer biso boye na ba drapeau na bino bo batama sima na biso te tozo na besoin ya mwana Congo akosa mbongo na loboko na poche alobi mbongo na saki yango po ba Bruno na ba Osea na ba Lumumba na ba Kabuya na ba journaliste nyonso batambola na bango na bana wana oyo bobazaka na courage makasi esala quelque chose lokwa mama moko akomenga na butu oh non Bruno makambo etambola ndenge ngabi makambo etambola bien oh non na sepa na courage na est-ce que na kosunga na $5,000 na bité so pesa Olivier Lemba so ngabi oh osunga na $5,000 pour na sali musala nini epa na yo oh non depuis na banda kosunga batu na tika na ngabi te basunga mutu soki a rendre mutu wana service ngana rendre au service te opesa na $5,000 pour quelle raison si kotanga bozaki na pouvoir wana ba na Facebook na bité so Olivier Lemba wa solo ou bien Olivier Lemba ba ka ndenge za ba Facebook po ba narquer ba kuma Petro ngabi quand vous étiez au pouvoir qu'est-ce que vous avez fait na mboka o so vous en avez besoin de sunga batu il a fallu bosser en bozaki 18 ans na pouvoir $5,000 wana bo ba sera batu ba soda na mbongo ngai na za besoin de sunga na binote parce que na rendre service mbongo te o ko sunga ngai na bi ke ba mama na biso ba otindra biso $20 $50 soki to beti porte pas maman Célestine aux en activité les 25 les 19 est-ce que sunga biso te abi Bruno dans un voyage soki na zomi na otindra biso $50 et là ko biso to za na besoin to sengi parce que abi ke bitumba oyo bobano bazo bunda et osenga quelque chose et non que osunga nga $5,000 bakata ya mbongo boy na ebi nanga muso na saleli yote po ko mono voilà tala nini bo biso to lingi ba biloko wana te tout ça na liberté d'esprit na biso tout ça na façon o to zo bunda combat na biso avec beaucoup de sérieuxité na nzambe na banzambe ya bakoko na biso na esprit démoniaque ya bakoko na biso eza ko accompagner biso parce que wana ta Bruno akoma muto abondoki oui comment toujours bunango esprit démoniaque ba ancêtre na biso za accompagner na biso ya bo mona ke non to avancer ti ndenge to za kotambola wana nzamba zali na biso et puis to ebike bitumbo to zo bunda oyo boy lelo ba moni ya bato tout bakomi kolobela les trios c'est du Congo Lumumba Bruno Mimbenga bavandi ba mikolo wana bavandi ba ota bino ko continuer à voter vous serez surpris bientôt to bengi ici ba jeune tous a conscience botana ndeko nanga Cédric bosungai apesa ki numéro vidéo wana Kabuya ochela biso mikolo na yo wana tous abota maki bomote Cédric c'est mon frère nous en a bango na résistance bien que condition na e ça mabe mais il reste mon frère président Fayulu a otigala ka président na biso to voter qui est bien que a exercer mandat na Haïti ne déplaise kaka na batu oyo boye ba ko ba on Bruno o critiquer président Martin na critiquer ka e même na palais kutu papa na biso soki to le mukwana mabe na lobaka na biso to tondite bongo siko makambo ya venir na biso to boya côté mais na monto ba congolais ba pesa ke plus de 60% na boya ko réclamer pas papa na ngai bo siko bino boya bisa ngai soki na critiquer Fayulu te siko ko bongo sama kamundeni tango a gérer biso na mikoleza we donc bandeko bozana l'esprit na bino wana bana mike bolongola yango c'est tout à fait normal moi j'avais défendu Adolphe Muzito ndenge pe ba Hervé ba défendaka président Martin Fayulu makamu pe ndenge bazo solo la tozo na lutte na bon chemin bon on appelle dans on to continuer pe comment na biso parce que c'est pas biloko ko makité makamu su ya mabeto ngape to ba ngote et on a bengi ici bino bandeko na tout ngai na soutenir la république na zana libre esprit na nga ko mona makamu na zokendo. Pour le moment, je ne parle pas des individus, je parle que de la République et moi je concerne ngai. Ba marche tozo sala, tozo te ko nani, tozo sango na kombo ya mboka drapeau. Makambo so tambola bien te, Félix Nenga zana abengi Kabila. Plus de 5 appels Kabila ya ba su Chilombo Nenga zana. Nde boyoka ke Félix abengi oyo, abengi oyo, abengi oyo boy. Félix na Moïse Katumbi pende bazana pour résoudre les cas de société.
il a tenté ko benga Kabila a rejeté l'appel na ye nde bomoni Kabila kimaki na ye awa boy akimete ka bangi na kimi na ye pona ko inviter ba buzo ba bango wana akova na ye na Kashamata. Qu'est-ce que nini o Kabila zo préparer na Lubumbashi na Kashamata to ebité même c'est Rabino abo ne Kabila zo tambola ka wana Moïse Katumbi a de l'argent. John Numbi qui pouvait croire que bah comme on est là 1v3 bah ça a un signe. Donc bah toi na tous à la prison na bango peuple congolais bino ba combattre ba IDPS le quoi beaucoup ko conscience ya bo moto et comme ko la bino bobima na kati ya IDPS bo ba ah mama Océan du Congo bobunda kana ba Bruno ndenge nini to bunda na ba Fabrice na ba Ernest bazaki kumisa batwa ba sous conscience abinde ko Bruno babenga mama Océan na mi mère to kutana na ba jeune yo vana na ngana kutana ba jeune ba yei batalisi biso souci na bango pona mboka na mimi moza okumisa batu abite mobundele mboka Bruno tozaki na ignorance to sala front to sangisa force biso na bino bana kingabua balobaka kombo ya Océan kombo Lumumba la kombo ya Bruno Mimbenga to sangisa force to suite to étudier bango to comprendre que batu wana bo moté côté li bango baza batu oto yi kwa cheminer na bango so pe baza ba espion bango bango ba okima parce que tozala ke belela baninga ba misu bakima bazo ba mbonga mboso bakena le obo balo ba ate misu tozala toujours wana pia kausa pia ka toujours continuer combat la lutte les 19 tozala manifestation abonene de dans le bakango entre la patrie ou la mort les peuples vaincre numéro ezali wana plus 243 81 73 11 702 plus 243 81 73 11 702 wana nde beaucoup benga biso mais bota la peine de ko Cédric mutu amutema malamu okosombele peta mwa biki bakisi pe na zoka ifazo nga traitement wana ndeko Bruno numéro na ya pesaki so pe bobengi na numéro na biso botindele quelque chose mama Océan za wana obenga e okomela pe po isunga ndeko wana bien que le Kabuya ba beti bango pe lokola bangulu pona bitumba toujours ya résistance c'est ça le combat Kabuya courage toujours continuer combat parce que yo moko yebi so za ipona okufa bolinga bokufa depuis bane wana ba 2006 bino ba mama Océan da mama Océan ba beta ya masasi mais tellement ça makomba Congo ndeno ba esprit démoniaque ba Lumumba akopanya biso na ba nzenzalandu ba kipamvita moi beaucoup fasiro boy ezate biso na bino toujours rendez-vous les 19 ingeta